to koti si ba misala molili na ba vie ya batu mususu ya lokuta pesa condition ya passe ya pays ndeti ba ya catch ba situki na manka après to kosi ke envoûtement bata français na kiko bo tonda trop bo tchaka basi ba zemika na ba français ba gros mot baso bo taba na sa promesse ya payer bongo ko penda solution bana neuf ngri comment on tina bana français mobile va regarder mamite papa avait dit ça nya oyeba yo olingola mkana tongo ba ko tikelo facture ya mbongo ba tikelo bo mengo na ndako ndero facture ya courant kako fa ba Johnny tala nganya yo saka na vie ba nyama lokolo ba fulmi ba liaka o filme kelo tala bango na zamba misu ba potana ka tala lele simbi matama ngula simbi litama mame zambolo na tondi to koyeba yo o remarquer ba to ba ofande ba beti masolo ba musicien ya ba joueur ya ba président ya ba patron yemoko kolovi abosani masolo na comme ça ya nyongo abima libanda mukilo ndire réserve na match azota baninga na terrain mais njoko sana kata mukilo. Chers internautes, suivez tous DKTO TV, votre chaîne de divertissement. Abonnez-vous massivement et activez les notifications pour ne rien manquer. Abonnez-vous. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure que vous nous suivez de partout dans le monde. Fidèle, toujours branché dans l'émission Nabino Balnaramingi. Je suis Marcus Le Toriamba Bongo, Pasteur John. Nous fan à DKT ou télévision. Merci pour la fidélité au Sarabiso. Et là, bon sur demande Nabino Bongo, Pasteur John Aya, Talaraya, c'est Sarabino Mingi. Mouto, il y a Pessa Ressengo, aussi comme Ezali. Sans pour autant tarder, en tout cas, on a Pessa Mbote Belé na Dixon Kanou, Dixon Kanou, le premier. Dixon Kanou Tony, le leader quoi. Et je salue directement Nassima Caméra, na Moni Maldini Mayanga, et Mbote Belé na Kevin Kissen dans Paris, Mbote Belé na Isaac Mutombo, le Neva Mutombo di Kembe, et Mbote Namino sont abonnés à DKT ou télévision. On appelle ça Pasteur John Mbote parce que tout aussi, dans la période de confinement, on a évité ce qui Pasteur John Mbote. Mbote mon frère. Kitoko. Tout aussi dans la corona, mais dans ma bataille biso. Biso tout. A bataille biso oui mais. Kobattre la solo team ko lolongwa na mukili mais en avant normal. Vous comprenez dans le but? Moni kobattre la bien nzambe. Talaka sata battre la makana nzambe. Batu bayi bakate bakanza kwa sata za indépendant a vivre à libande ya makambo kolo mukili. Or satan azo participer na kati ya makambo nzamba sala mabima sa satan. Habite so comprendre ça. Voilà, côté on comprendre bien le but que satan a côté na mukili mais nzambe da battre la rabiso. Bon, l'isolo, voilà. N'expliquez pas aux à la l'aise. Dans le biboy, Satan, tu bangs avec ma casse comme ça, ça arrive à l'anza. Or, Satan pas battre la maranakati, il y a plein de zambasa à Sala. Donc, est-ce que Satan vivra di banda plein zam? Te. Azaka na kati ya plein kolomo kilo ya sa à Sala. Si on a tout ça, biso pour ça devoir ba pesa yé. Pesa na to décortiquera bien. Oya sambe la kanate ati repesa sa pouvoir satan za muto ba tinde attenté ce qui kolo likambo kotala ce qui to linge malam na te so comprendre synthèse on a to tamba la sima pour na fungula suko décortiquer pour peut-être temps ça moi na te so comprendre donc biso to zawa nzamba linga biso tout au prier tête to sabikela mo nzamba donc tant que sambelité n'est pas dit que nzamba boa kiyo mama soso so raboti za kimaramutu so raboti bana na eso pembe na bana landa. Comment maman sosa yoke liba na mawa o bana soki bakoli barambusa raité andima kufa pona ba na ban comment kolom ki lipo péché atika yo pozo sambela te asundro que ça yé te comprendre personne na kanti personne tout bêtement si ko toti na ba coronavirus on a évité coronavirus yo elekelo ndenge nini ba confirmer tonga makasi akafu kafo yo est-ce que vous n'avez pas de pistoles to ndenge nini bon wana makamana eza kwa eza maladie yé mais soki comme wa kili comme ba distraction. Donc, mutazo vivre dans une place où on a changé, qu'on peut sa solution na vie na yazo kimia. Corona za makambo e bimi ekuti mukindenge tenzo memana. O ba kokaki te zu bango ba beli ba kufi o ba zoki nzamba ba chance resungama ba robika. O pe ba biki. Mais n'est pas dit que corona comme akali moko lokola obstacle makambutu. Corona te sili ki se monani te ba tu ba kotika ko vivre te pona corona. Mukilo kozala kaka. O ba kosila kaka. Tant que ba maternité zo bimisa bana bolingo zo sila te ba zo tchana ka matoi. Tu es en continuité. Donc, il faut que c'était cocotte, on a camoté comme la beauté. Tu bangas qui dès le début pour y aller na propagande numéro bomi va te belé. Mais quand tu timbeli je n'ai pas dit que corona comme ça le rôle obstacle que karenga to te. Naza nango to te tozo kende nzambe témoin.
conseil nazo pesa lukela yo tant que sengone ko kisami tisuka te forcé na mona ba héros abunda et simba malia mbongo na ete ba tikali ba beteli tolo meye ndemo lukango merci komi ku fait pe ateke aluki na makasi abunda comme une observation n'était sans comprendre nanu mwana mutu te ke akepona likambutel ba tutia na kamia kufi ba rembourser famille na bango meya koti cercle akuna famille de ba jeu sango ke to sombi le pango pona ndoko na biso aku na pesca par exemple mike pona biso ke okuta na bomengo oli yango te mais tant que ça kokisa plan ya vie en condition nzamba tshela yo elo ke zangi ba congolais to bi komi pesa honneur ya yo moko te quelle que soit condition de vie. Merci pasteur John. Et là, on a plusieurs Congolais qui ont sa valeur, quelles sont les conditions de vie. Mais tu as remarqué, Mingi, la plupart des jeunes, on est moi, qui délinquent, c'est comme moi, Mingi, qui goïgo et koti, n'habite si qu'on a yo. C'est facile. Au moins, ndako ba lambité, bana bazana droit que nous thème na porte ba voisin, ta ba foutre là ka, ceux qui sont la bilo que bimi na zone na moto. Faut ba ya pembeni ba télé, ma pas bi que place aux solutions ça. RDC to lo ba makambo clair. To koti si ba misala molili na ba via batu mususu ya lokuta pesa condition ya passe ya peinde tche ba ya catch ba situki na manka après to kosi ke envoûtement landanga bien mot par mot l'église botika ko kotsa makambo mususu eza ya ko vivre ngona normal to silisa to ko selaka molimo n'était pas comprendre est-ce que ce qui le long ngana zangi mbongo mais nazoli apana biso très bien na luka via loenge jamais nando lukasko na taefi ko bimilanga mbongo wapi na bomba pour makam nanga vie pro et progresser mais tant qu'il y a ko luka lipeza passe pas na biso balambité moral ko za calmité ko pinyo so ba ko langa na mato ya teza ya mabeta ke na linga ngo te pona piaka na kusala to fingi basi bandumba te et pas na bango baliaka te malgré tout bakola vieux côté na de bandade baninga ban téléphone vie chez bango mto pierre azati bandeko malonga ko sunge bazati atali age pousse mutu moka linga l'accès $20 atika pona bino place ba manquer quoi comment nga jeune garçon au selo côté baninga bazo progresser nga via passe na kuté na kopi ke to ke no tshaba tu maboko to yiba na kanga maboko pona tika na piaka lobby na tshaba no ba directive to fa to pesa ba tu faute ba deka bazo sala total ka pendenge peso mi mabiso indeko nanga ceux qui to zata na niveau yake na ndaku to sala ka te mais to sana mutu moko zata huissier ou bien boy ceux qui va foutre les 30 ata sombel biso bilamba te mais si to moni mbongo ne koti Damas n'a parlé chaque lundi il est 30 to sentir que muto saka musala malonga te mais salaire ne soka tena ndeke bomba kabiso na biloko ti le 30 na kolukana tout na e ata musala c'était ba osala ka kopo wa point financier nga pena lande pona moni solution eza mais awa na bana makama mike mboka lokola RDC comment muto bima libanda attaquer na payer zangati na zoboya ko zonga walikola ko lia mingi balbaka muto ma benanga parce que zoti ambi mingi na bi base ko koma lobe za ko lia soko leto ko koma lobité ngana ko sana jini moko te sali 10 ans et le côté même quand à l'élo ta soki oh et bien très bien mais ceux qui le nazo damete combien ba bêtise to sana balabal nazo mo mamike combien ba nyonga ma bato batamina ba chambre ndrem to zonga kota wapi likola nyonga 300 francs ole bo futa to bo futa to bo kuto ba afuta ka nyongo to ndoko to misambu si to fingi basi batula moi ça ko tula komanga mobile na sana posa ko bale mais budget zate normalement ko fife na ngamo ko lundi dimanche manka lundi na koli bien mardi mercredi na koi ngamo ko pona sata $5 fona beta ba cotisation ko tambola pa ba famille pour que nga $10 na $5 siko ko bana na chamwasi na ndako na bomba pona songo age pusani tando to tefika ka tango bo pitina ngake age koli o sala ke loko te chamwasi na ndako na ke na chamwasi zemi tando ko cha zemi na ene na pesa bino ko bomba o te zemi na yo moko bomba mwasi na yo mais bino ba ina ngani age pusani na luka mwasi misala ezati botininga po age kokina luka mwasi to kola na bana tant on komi na mwana na tiese mais simite na tindela bino famille bokum ko tolanga na vie de moni basi misusu ba komi sa mibane bango ba rando po vraiment si alinga mobala pimela nyoso mais azwa en charge ata ko lia kakande lo ba pesa makambo ozo makambo ndenge na ebite ona ko nebite so pesa makambo ozo makambo mais nga zo na soka ke ona zo ba directif o makambo to continue ba ligne satan envoûtement église il faut batia ba te loko na oloba totia batu molimo kaka te muta ko tonda na molimo so condition ko vivre za kaka akosala ba bêtise afingi sinzambe ndeko yokanga pardon so okinga omoni yana paro muta ko sala paro nzambe akosala ko tambra na ngati na bimanga tina zonga marke tuna mesana nde na tambola na zonga mutabatela nganzambe po baninga toka batuti asali boy atolali na tongo akufi base mais so ina so batela maseki fe nzambe linginga na mawana e
Batu misu de ba famille yebi bango tenzo andi abunisa ko na molimo so yeba menza maso pro a protéger. Biloko musio dama tanto ba tchelo ba poison mais lokolo yeba tenzo me patikele kaka bongo sa oyeba. Oko matana kamisa le accident yo bikisa sauf mukene ke grisité mawanzambe bombi yo. Mais pono ko lukela yo lipa ko lia eza prière te atosimba Bible munene yo kanga. Na loba par amour. Bokoti ba rankini na bino moko na vie bokomi lokola batu misu ba simbela bino vie ba kanga ngona catch bino botika na manka. Même aveugle ata ba simbiete akobima na kwa telema chelo boko akobima na 500 francs qui fait copine précieux lipa yo kanga na RDC to comme ba age puissani totanga te mafunga ko bongetala kanchikité ngako bongeza courage ndengo yela na activité na challenge na yo est-ce que ko lata coupa mudinde la siki ba prochain mutemeza mabe so na la ne toko la siki na loto ndoto makonga est-ce que père na biso lokola bonga te ngalo kana za mwana so na ekosimba te nde schéma ndeko na bano bakambo ba congolais balali to vendeli kaka TV na gouvernement ata ba changer gouvernement oyo lingi ba tché siko ninyo ko komela yo na place yo moko kanga vi pause comme ça kenda mita ça ba siffler na match na bano ba fait ko tero bominga fo yo via comme ça via ko tché pause ya kende mita pe manenon apé manenon yo za journaliste to yani boye copie ya musani ngezo sali o ko mono ndengo bimo zele ka atala ba waya na kisa so ba so kendo waya pamba. Or, besoin d'objectif, il faut besoin de lobby, il y a une base à vie. On a solo, on a un lobby, bamba. Or, copie nanga, yango. Tant que ça, 1 mois, 2 mois, une année, pas au moninga progression, il y a eu. Yes, qu'on fait qui va dire que cholom, na toi, vieux la kaka, bango, monite que nzamba c'est injuste. Comment ça li bango ba zo biso to fan. Or, na peut ce conseil, na vie et loko nyonso ko sala soko zambambe ko pesa remboursement. Okoki ko prier te nzamba pambolo soko to silo ya vie. Dans le beloko par amour. Et belle totondi de l'église. Comme quand tu es à l'angoté. Séminaire à Yebi. Ce matin, ma maman pamboli a tombola. Au moins, a terminé à quitter tomba na Bible. Il dit Alléluia, mon salut mounene, il a fait une prophétie. Après cette prophétie, un chômeur, ça m'a comporté à 100 francs. Ndeko. Ata ange na ma pamboli na kitunga kitse le royal, on peut se comment. Olingo la mgana tongo ba ko tigelo facture ya mbongo. Ba tigelo bo mengo na ndako ndero facture akura. Kako ka pa ba jani. Tala nganya yo saka na vie banyama lokolo ba fulmi ba liaka ofeli kelo tala bango na zamba misu ba pota na kachala ile simbi matama ngula simbi litama mame zambolo na tondi to koyeba yo saka na vie yo pesa ofeli na manka bongo pesa ko somba yo ya biya yo tuna pesa yela te yo ngati bandeke ti ba pumba na sengo za bandeke msazo pumba zo filete mokate beti mama pope kende bi ezate o santiki na okweya. Lorsque tu es kangana babamba na libanga mokate leki mapapwele malini galeno mambo itasomo ya akoi pe na lopango bana mokate ngo bakangi leki na moto na pesa ba schéma o eza base retourner na vie ko ya ofelete avec le coup ta mona te metanga lota kando te expliquer quand même kota kendaki est-ce que mona ngo okoyeba parce que tika zo na moni pela yo atete yo mate mais explication et uta na description no donc des cas faut les mais un espoir tabi que so na mokate na ko ipe makambisili yebisi yo il faut koyeba place to là avant pesa makamusu photo kangande mabitala na bano makambo par amour to na périmètre moko eza quoi balé ezaka na fuite te pe koka bien balé soki bakili tutu ndambe comme ya kotonga mebini ya rugby. Vous comprendre. Toya mukila rendre vérifier mukile zanga na quantité mukile coca complet. C'est un mindam mais ko se pas na pays moko boy comme inondation. Vous comprendre. Toya calculer tala on a le va se comprendre ngo boyeba. Tambola monde entièrement na ka zamba mboka lubwa ko kita mata. Batu bakanta ko bazanga na poto mbimbe za ko fele kende na poto soko lukarte osima matama. O maloko za na ba Congo. Wana to na so ba Dixon Kuna Tony leader ya DKT Wood. On le dit très bien. Il y a un empêche pas périmètre de Gonanga. Na yebisi yo il n'y a rien pour rien, tout faut mériter. Non personne par amour, ne Gonanga, non par amour. Au moni comment via ba nyama ba kendaka classe ité mais ba za peine na métier otiki la bana ke tata sala musalo ngape na sala oyo. Tala lion. Sona le million, au moins ngo musika baleki na zamba musika. Tala kana banda ko place to za. École liya ba nyao, tala école liya ba mbwa. Mbwa bébé asala ka ba jeo mama na bango asala ka mukoro ton balanda ka mutu po ba soa o mwana pesa o mwana te mbwa zo meka nyangi mo bozana mbwa mukete zo meka osona lokolo ela sike ton na ko kanza pona lukalipa mo biso ka koti na kanje modèle oyo na de classe ya mbwa yango na sama kolona yo classe premier primaire deuxième primaire cinquième primaire humanité
Moi pas comme indépendant qui pas papi tu connais mbwana a méchant ayokola ki pana bango mama bango tangi se banda bo mwana tia sisi ba université bambwa akep mape mbwa méchant pas batu misus na ça comprendre na je biso ba on a lobeza technique ya koyeba kozala yango moni nga copie ko bimisa 100 francs na yoka ka sonité sekanga na vandi na dépendre na mutu te nga moko na liesi nga loi ya nature eloko ezangi batu batikana masolo nostalgie ko betaka masolo batu babonga comme si bango baza inaperçu onga tango nazalaka o remarquer batu ba ofande ba beti masolo ba musicien ya ba joueur ya ba président ya ba patron yemoko kolovi abosani masolo na comme si ya nyongo abima libanda mukilo ndire réserve na match azota baninga na terrain mais njoka sana kata mukilo bololé yo muto bima réserve dans le ville ça ba bimisa na entraîneur nazuma no ngamba mike comment tala omoninga vomena chata pilipili pambo ko beba yana batu bakosoma ngata po batongola bachata na biloko to me batongolela nga mais ça c'est oteka organiser quelque chose merci en tout cas ba périmètre organiser mo ezebele oye bisayo ba schéma ya ba schéma wana en tout cas soko comprendre nga o revendre la gouvernement chaque jour na TVT gouvernement bonga te yanga nini nga kopi na kana bima na tongo na kende kopi ko bimsela nga 100 francs na zongi na ndako ndunde koti na moto famille zu espoir lobi na tongo na bandi schéma mususu ndenge loi nature ko bongeza et faire ko bima na tongo exemple lelo papa bengo journaliste et bimi pete poto lobby école yo le ka kitango soke no nyoka mana ba ifasiki otanga o ba mona ki misiwa kanga maboko ba biba prêtre mais yo bien très bien o kangi mutema ti lelo makamisa nini nzole bando mona c'est ça la vie kombo bimi pete mais pour ozo kombo pe ki prier belé eloko batebele bazangi to yebi ko lula to yebi ko comprendre tel kambe zakani pe comme ça mutu wana to comment komona ko bato ba meka ko zwa ba le kabiso musika comme si bango nzamba saka bango différent ndeko na pesa conseil okomona nga na voiture na leki na presse na banki si bino njoka ndepona futa ndaku matata boka tatalo o mo futelia ba matata ya bunisaka batalo pango mais na somba voiture omona mtu msale kama makolo cholia njoka nda futa kama alamu pina kati ndeko soko tana quartier ana mapango achakutu ba locataire influence ko sauti to comme na lero omona mtu na musala atamba na lipapa musala ne salité kende na ndako engagement za ngole kimita cravate na valeur schéma so ça bilela lela okwa manka yango moninga na bima loko ya aveugle na mona ba paquet adversaire té souci na kana bima champion oza monde challenge bon ça va bonje kuna na ko ba valeur ali kofa muta partie la technique ya point ndenge tutinga voilà pasteur John si on a Santara mingi yo dans la biside ba ke vie da championnat voilà mingi slogan na yo ba mingi vie championnat bi ke malini mayanga ebilo ko na lo ba wana kala no lando isika zale bi na zolo ba bunker action wasi masina nyoso yi mamno lo ba 0-0 ba yebi même Kevin qui na paré mamno lo ba vie da championnat tant on ba mingi na ba congolais ba kinois parce que yo vera mingi attention na bango tunga penza ko loba nini na kati makambo wana vie à championnat sike chaque mutu azo a part ya ko pesa ye moko forme pour se pelisa ye avant batu misusu ba linga yo moko lingela yo so comprendre nga na boya bato ba transfert rafine bango pa bandeko comme si basimba bango ya nyongo on dirait yo tambola te pour luka vie tata masina mama leki bakanga ko makolo senga bango bazongisa bango banda visika au moins mutu afanda comme dans 25 30 ans pas passer la raté mais so tunika likam ya na biso ya na biso poto ya motema mabe ya na pena makambo salanga obike na bona na ratsanga mbongo opona nini obike na $50 ti la pesa te kop moko bebe bangai mais tala mutango na zo biso vérité na ba pesa te tala bango ba pesa kendara te comment na kisasa mutu muso abeti azu $10 et puis à force de $10 ba mécanisme sali ya PTT ba kabeli était mutoki na moko bundi titi azu $10 après pesi forme à créer okaka autonomie na ye entreprise na ye moko komi entrepreneur et abandi copie na ye a de chimbok ou bien na habité benin ba papier mouchoir obika lo nolba wana cabine téléphonique ya ko cha batu ba chaka ba bani musuku tout ça qui dit ba apindoli ba prise andako ata 6 akangisa ngo singa abandi cabine ozo comprendre na oya bisayo musuku tu mesha ke na balabala kuti poto ya Isnel akota na sa pikola benda singa kangisa de tala Congo oeza Congo mo et de par unique akeka nini cabine na ye on a bistala na kisasa pour vivre faut la teti nzela ko bonga faut malukwa zobo malukwa muyibo ndire mutabeli mutu nzela ko bonga faut chola man nzela ko bonga faut ba sekayo nzela ko bonga longola ba titre ngana zalaka na kola tata na kola kana le wana cha pembeni
oyo eza kaisa sa lokola okwei na mboka mopaya oyebi mutu te na langue oyebi te me bundolu oluka talaka nga na kati ya RDC nabimisaka nga lokwa nga natindi mwana sombela nga lipa me nga moko na kati ya nga nakelukela nga po oyeba shema yo oya mokili mai olinga mpe kokufa te tala baplainte yo atina na koteya alleluya alleluya oyoka tro oyo eza toke tokende so oza goigoy longwa tikela bachallenger tala ate oyebi bale na match ya kobuka so okoti somo okotya bi te tona mposa bafutero basinya toke terrain bien okota te ya orge oboyi bato bafrançais batanga tro baninga misala te ka bapolémique na tv il a mal parlé bato français na kigoigoy botonda tro botyaka basi bazemika na bafrançais bagros mot baso botaka bana sa promesse apeye bongo okozwa penda solution bana 9 ngri okoma kotinda bana français mobali va regarder mamite papa avait dit ça nyanya okoyeba yo biso bavoyu me batitulaire biso bavoyu batitulaire lokola goigoyi en tout cas ndeko za makasi akoluka tala kaka soki oluki te na mboko mabe eza makasi nayebi ke Isaac Mutombo esika azali na paka azolanda même Iguette Bwangombo na Belgique aza mpena kosepela bouquer action ntango kolanda émission asepela makasi Pasteur John nayebi ke yo eza mystique faut continue batoli opesaka yo mpenza nayebi te eza expérience avie okutana nango opasa vie mo tellement difficile mingi ozwa mayele to ndenge nini nayebi soki ekolo ndaku jamai amemaka bapaya na porte ya liboso ayaka na bango na porte ya nsima bato baka na ndako ya bato na porte ya liboso bato basenga kodiasi mpo bakota na voie normale soki oza kolo ndaku te koya na bato na porte ya nsima te mpo oyebaki mateya na ngai eza ya kolo ndaku napesi verse te mai soki oyoki ngai yo na nzambe bokuta na farafara na yina bato bazaka bilelalela likolo ya nzala tonge comme si 12 ans na ngai simba motema ayi na famille yobi te 17 ans utana kinswamine ese babiyoso na match ekota na premier mi-temps olingi mai nazomana bavérité tala na vie fo oyebaka koma nazosouffrir bato bazotyola me nakufaka te nzambe ayebi yo kobanga basupporter tata bawololi yo talaka na internet soki atiki osi sa match c'est tout oganye procès chema na ngango wana kope na ngai kipona nini o tala biloko aliaki lobi nakutanaka nango o ndenge mpenza alataka mabe ese natame mutakala yo nde otyengaka koma nazanga tino ezopesa vi nanga tala nao banomaka mamike ndeko longwa kozala arbitre ya bavie ya bato bapesa osifle na quartier te so otendika okritikaka bato okokritike na basoso ya bato na ndako maire basoso na bazalaki 8 batikali 5 efa alie moko apesi biso te maire aza fo akabaka te okotika na babiloko oyo soki ose kritike okotonga na bafille ya quartier leki na yo te ndeko na yo te atiene monzela abimi pecho akozala tiele talela te ne pecho abebi est-ce que obenga ye nanu pole na banomaka mamike bayaya wana na quartier babima tala ebele soki ozoki na sachet bando beto matolo ya kokosa batika yo na quartier telongolaka yo mpe 500 so opesi bango bakumiso soki opesi te oloki bando tongo jo mpenza kopa asalaka ya fo tanga oyaka na moi bagarso wana badefandaka bapantalon na poko batiaka bakiti ondire babonga balingi masolo minene na bapage ya Facebook ondire bapatron ndoko babol bato bazotya pays kaka bato kotya bango na kasho bango wana sans motif leta fakanga bango bazodétruire pays ndeko ngai namona museleke te abukana azoregrete abia ngai azotala ya mona mpanga bijo na ye bie bolole fe bapesa ngai ta ye ngai otu museleke te likola courage ya kolukela mwasi na bana babambe ngai libanga ebuki lokolo me tala ya yo yango moni jonga ta bambia museleke te libanga kimaka te musa taika nyama na kobeto nyama boyo lukaka yo mpo bamanga libanga singa eleka na courage donc nzambe na bashema tala oyo eza kwata soki oyebi makambo to kocomprendre te koma nyama lokola fourni akolisa bana banuna bongo nga mutu nzambe apesi courage nazala mai mai fo oyeba nga te esimbi te tout est permis mabeka lisumu nga kokongola bambila ekufa na tiango lokola mosaka na balabala naoteka soki oza na marchandise ya mbila quartier babika eza ya yo bakozanga ode so mapa na secrete so bika mako kopesanga lipa siko moni chando wana eyanga déjà pas okosaka na tikitsela yango wakokita tout yango na bikedi wasakani akomisango kisa bokoke bikisa bana na konyata pota lokolo yo bishema vite yo ese biloko tozoti pourquoi nalobi boye nalobaka be mpo na mutu nyonso koyoka nga atika kobambela foti na ye batu soki nya akoma boye eza tata mwasi soki ya na biso asaka nga kana ete nde naza deja awa te tafafafin nazomona bavérité est ce que ngai nde naza awa nakobambela nani nga mpo nga moko kolonga engagement bazonga na mama na papa eza na lere moko jekoli eke ba révolutionnaire papa d'abord na mama babotanga nazolongi na bango nyonso baloba na nga na yoka
à part agi na komi nango atoka inga bandero ne longi na za piaka tina nsele na kosonga chez biso siko comment pour le luka vie na tela kasu batondire ce qui na zo bonga te bangonde omoni ya za fondira tika na lokolo na ko mwana popi na ko doki tala na bana makabuso so comprendre nga yeba peso za tala zanga nyoso bimisa yo lukela yo atola la kana kikuku ba ko peso valeur ki otambola ko ba ndeko lia ba fufu ya ba projet ba pesa oto tala e ça ka santé ndeko kendo tala bandeko mama na ngai mission comme tout ba muno katako mona pamba boy ba yini o kama ka texte ko kine pa bandeko muso ke ba ko mondi ba bambo te na mitu nde ba chemi kata na munoko boni bino tala mo ke tala mutu me yo ne bandi mo sabi ke to ba yo lokoso yo pesa ko monika biloko na moto bando tombola bana ndo o penda koli ya banda kasi mkolonini o yo leke na mbula sa tanga sakana piaka biso to salango obi nangana longwa chez nous ko la nanda bandeko likola fufu ba chela nga munene na talibo ngabi yoka yo eloko fana luka mutabeta ngo yo ngate pesa nga na yebi yango pesa na betela na mata na simba sete na mekabo eningana na rupe be genou na se ka yoka bango yoka nga na kosa na kitu pasite et ça ngolo côté comme tsaka ticket likolo ke dollar na bopi anga imatato nabaka et ça linga pasite na biso ba schéma tala difficulté à vie au comme zoba mwana muke ko tindo ata 20 fois ce qui passe le kiyo o bima zoba na ba no makama mikie o comme le kwa mutala moninga yaona ba chaque fois na sengela copine nga kalwa nda iba soso wana maître Fedi kia kozo ka gala landu oyo basajo babi ya daga maître iba soso na bi madini mama zoba o donc nga panze ka minga na sa ne ngo pete eza ko zo pêcher mena mukili ko so zingu bokoti na ndobo oju singa mwindi ta obwa tala bande soso ata yo balinga na wenzete ko mema ito kendo bakwa soso ya maladi o mamuta maladi kuna ko zonga na manka na ko lele soso na nzela bakona ngo bakuta na yo eza ko mo soso mo apte wike openda ye tango ado ata so bene malembe ye peso sa ya ko ndina zo ke likambu yaka so po kangeso ka mutune ko tsa lipeka ayo ka moto lipeka na ya ko ganga tata ki corona zoleka na nimba anesthésie na peso ba permis na yebi ba schéma tala na beza permis ba schéma na bitele to salango na peso ba périmètre et puis so ngoza vrai muyibi wa yiba ngulu so mo ina mboka mutayibi ngulu wana kemba ngulu ba yiba kaite mais ngana yiba ngulu na pesa ba technique de guerre nyoso za monde de pratique appliquée donc ngulu ba tselega ninya mafuta akokosolaté na bo tanga po zongisa ba ngula ngane sila to na oyo biso ba périmètre carré na oyo biso ba schéma o moninga na oyo biso champion mibala ba chel ya ona ba mwasi na ngafasa lokola ndumba po chela saka toujours prêt bana nini mwasi za ndumba yo pena elengi ba jeune fille ami comme to kazuwa boy mwasi na ndumba o sebana oni te mwasi na bia za ndumba te asa na makamlo kwa ndumba et la teli ete soto botino mwana moko ndalimi na lingi mwasi na ngosoko ye balaxi yo ye batu ba kamo est-ce que bano 5 ya ye babilo kuta fesa bana batata masi basimbisi ye pondenga zo bi mondira botaka moko to botate mwasi fosa eptu wana ko saka mwasi te bando o chakiri puta na telo bando koma ko teka na ba mama kala renya na kota musala sola milinga pilipili te osana ngona maboko na koti na ndao ndoske ndobwaka pa mwana na nye kasi nya kukute pona se plakona linga mwana ngo mingi na sola nyene na linga nganga mwasi baby sama ka osumuna ndako no moko nkele mwasi kangara nini tamba no kama miketala mabale kufi biso à partir d'entretien libala force à l'entretien et puis nanga mwasi atungisa kanga so na fana mukemke le ka tutanga ya moninga na ndako na linga ba payate nanga ba payate so boye kuna ya kali afufusi manzela kende ko koma 19h 20h te bana mingi bayana kisasa sabaleka na kota busy po bafana ba bokilo banga pesa mwasi na busy na so liboka mambo kwa koti na shamba na so liboka busy leki asa nanga za kutirita koma kolonda ko so kolongwa senga akotika na sengrete pa na ye eza tanga mwana na ozamala muté omona mwana moko ko bota ta impise pa ko ke galide na pasi po ayana kota ko 500 to makota busy ayati abima kwa manka. Oh, moi, je vais biser Zala, tout a compris, caresse tout. Au moins, je vais bololé, je vais challenger. Papa, je vais me foutre dans Wenje. Là, c'est que, moi, je vais faire rapport à bien. Il y a quoi dans le temps, je vais faire schéma. So, il y a un peu de périmètre. Tout ça, Satan, tout est pembé. Et il y a un Satan, il y a un peu de côté, il y a un peu de
Chers internautes, suivez tous DKTO TV, votre chaîne des divertissements. Abonnez-vous massivement et activez les notifications pour ne rien manquer. Abonnez-vous.